bonjour bonsoir na bana congo wa bino sentinelle ya rdc le prophète king mb elisé bishop napesi mbote nanga na bana na ba na congo lelo lisusu natɛlɛmi na émission éveille patriotique la répétition ee pédagogique éveile patriotique ebandi na pare spirituelle nanga archevêque kutino fernando na 2003 na mouvement sauvn lekongo nazali compagno ya mouvemet sauven lecongo oyo papa na nga molimo azodirige soki lelo nakɔta bitumba oyo mpo na 2003 archeveque atɛlɛmaki kutuno fernanda alobi la république eta danger sauven lecongo raison pour laquelle ngai mpe natɛlɛmá nazobunda ntina na mokola a lelo lokola paster martin luther king église baptiste atelemela racisme na états-unis mosali na nzambe archevêque desmon toutou atelemeli apartede pe esila na mboka oyo simo kimbangu atelemela boniokwami ya race noire na rdc archeveque outino atelemi nga mpe mwana ya archeveque outuno natelemi le bishop élysée prohète king lelo ndenge bozomona ezali anniversaire ya félix cilo peple aza dessus peuple aza, aza ya kosepela te mpo jour opretaki sermen mpo diriger pays comme le congo na ozala président ya occupation Ruandes, olobaki lutte contre la famine, lutte contre la corruption et État de droit. Bationso, Obama nakamusikate bassepeleki, balobi famine et kokikitapu, mutesasi sakarunzalezaka kanzambi, corruption et kokikitamakasi, pe État de droit et kokote. Mais Félix Tshilombo, je me permets. Bon il y, y a bon anniversaire en tant qu'individu, pas en tant que président. Pour le Belaki, il n'y a pas des institutions. N le Belanga, le président de la République, zate, président de la République, président de la Sénat, président de l'Assemblée nationale, et les oppositions, les soi-disant majorité. Les ben institutions de la Congo, les institutions de la Congo, janprofite mpo na koyebisa yo jour bato balobi eza aniversare na yo oza motu na societé oyo bonaniversaire joye aniversɛre atant ke individi napesi yo bone aniversɛire mpas atant ke président felixi cilomo bayebaka valɛrɛ ya motu na maloba na ye olobi oza chrétien bible elobi on reconet un arbre par ses fruits oolobi r oprete so serma felix chilombo olobi eloko moko ya motuya okotelemela nzala ma lelo nzala dolar eza na combien mpasi ya, ya kosakana te corruptio napesaa pl lix chioo napesaka yo example ya présidet lorenzo akómi presidet moto acyaki ye na ebonga wana edwardo santus azwi mwana ya edward de santus ya mobali ya kangi elizabeth mwasi ya, ya syndicat azolandela ye alobi lebien malaki azobundisa coruptio soki ya solo mpo eza lokuta ya solo ozalaki mokonzi ya mboka mpo ozali mokonzi ya mboka te olingaki ya liboso kolandela janeti kanambe société oyo ezokamba dme poste frontalie na biso kuna na kasumbalesa trafigo olingaki oloba te yasu na mabɔko na yo te mpo na ntango mwana mboka moïse katumbi akambaka 8 a e 8 m katanga euh, euh, ka ntango bakaty ango biteni te doane wana ezalaki kodependre na guvernemat gouverne, provinciale ya katanga payage oyo mwana mboka moïse katumbi atya wana ekóma lelo na mabɔko ya mwana, na zoe Au tique là, on Au ka kamati, le ya soni, au il programme a 100 jours. Au kangisi, nde moninga na yo kameri. Mais, ou ya plus de 200 millions. Albert Yuma, il n'a jamais été inquiété. Albert Yuma, il n'a jamais été inquiété. Jour anniversaire na yo. Na yo, yo kaka bambe Talamakambo sali. albert yuma na jamais eté inquieté mpe okozongisa ye lisusu na bamandatere kaka na motuya nini ya jekhamin société Alibosso ya liboso ya letat na rdc Z... kimbuta 60 milli00 de dolar gentiningo bila le terroriste oyo asala bamasacre na bakuna na yumbi ntango azalaka gouverner balobi yango bato nyonso bayoki 60 mili0 de d otiki gentiningo bila bakamatani na kimbuta oyo ayibi 60 mili0 ded bake na ki nga kati epai ya nani mpe kosala nini o sénatɛre avi qel sénatɛre avi lekadogo ipolitca nam les terroriste les sanguinaire lassassin de chebea darma tungulu boche ye senatɛre avi pe motu akoki kolandela ye te bokómi kuna otiki bango bakei kuna apres baka kosala déklaratio nous avons traité alamyable le problème de 60 mili0 60 mili0 ya mbongo ya ekólo na biso baindividi moko boye balobi batraite yango alamyable felix chilombo conséquence eteyaka koleka consel nazali sentinelle ya rdc naza na problemɛ ná yo te mai bitumba oyoyo okɔti ozalaki na no opozisyo obandaki kobundela mboka ma otrair mboka etcke okoki mpe kofɛte lelo mpenza adversɛre na yo le 13 jui 63 okokisi 57 as okofɛte yango mpenza na champagne okofɛte yango mosika ya bana na yo oyo okimisi baza na brxele okofete yango mosika ya bandeko na yo okofete aniversɛre oyo obengisa gilbert moundela chimanga representat ya udpes na états-unis na washington atika biso likolo na yo okofete mpenza aniversɛre oyo félix chilombo jacqe ilunga mwana papa ilunga Di, ilunga jibwe atika biso okofete mpenza aniversare oyo couzin na yo auti kotika biso na baye nyonso bakufi na presidence ya occupation rwandaise félix chilombo okofete mpenza aniversaire oyo ovandi mpe bayembeli yo nzembo ya bon aniversaire oyo presidence na bino ya occupation rwandaise batoitire eza te batole eza te baporte eza te ekomi couloir de la mort depuis indépendance depuis mokili esalama na mboka moko te na présidence dans dux semaines plus dune 2taine de personnes bakufi okofete mpenza aniversaire na yo awa to ya dolae la 000 okofette mpenza aniversaire na yo awa gantiningo bile ateki zandu ministre a intérieur aloba eh, abandi korepondre ye eh, mabe okofete mpenza aniversaire na yo badepité balingi bakota na assemblée nationale pouvoir judiciaire ekómi kobundisa pouvoir législatif okofete mpenza aniversaire na yo ma, jeanine mabunda avec une audace diabolique satanique alobi crise ekoti na mboka babakisela badepité d na mbongooyo bazwaka bongo bapolisier bongo banseignat bongo bamilitaire bongo bamédecin ba janine mabunda na bino nyonso bolobi boza na opposition boza na kati boza na assemblé na, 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 nationale mpe na senat boza mitema mabe boza bato mabe sénatrice moko ayyaki awa na tuna ye motuna mpo na nini bino bokoki kobima te na assemble nationale bobimi mpe na senat botiki bango moko oyo tokɔta kuna mpo na kolimite badega kele dega kele dega, Kel dega bolimite esla sénatrice fe bazaiba ya mlc boyoki lelo bapropɔ na ye eza mpasi mpe mawa soki tolobi peple abima na balabala asala oyo tobengi soulevema populaire bongo bino boza na opposityo basenatɛre ná badepité na kati na oposition oyo mpe boza na kati na opositio na, na niveau provincial bokoki kodemisione te soki lelo bino basenater ya oppositio nyonso badepité ya oppositio nyonso ezala ya ba province bolobi todemisione bozwi langaje moko na molobeli ya mboka lokola ngai la république etee danger lokola archeveque kutuno aloba na emissio eza éveille patriotique ndeko mukuna atɛlɛmi asali eveille patriotique babwaki ye na bolɔkɔ depite moko e bolobi te bosalaka ya bateatre na ntango ya ipolytecanambe po badepite babimi na bango bakosieje ba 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 te bapesi bino na kobatama00zn oyo nyonso bozosala na ba daniel safu bamnyonso ti wana seditt bokofuta yango bomoni kuruziza ndenge akei 2005 azwi az, az pouvoir 2010 bareelirye tina 2015 aboyi anganzamitina 202 tana ndenge akufi na bopete balekisi ye na bopete uruziza ye wana akei mutu alekisi ye eza nai paul kagame naipolitica nambe uruziza so père setin otu sa stin tuti bakoteli ye na cese po atelemelaki organizatio mondiale ya santé aboyi bango bakɔta na mboka na bango oyo tomoni oyebi oyo elekaki kagame ypolitikanambe ná na organ, organizatio mondiale ya santé oms abenganaki bango bakoteli ye na, na bandeko ya kagame batuti po ye kuruziza mama naye azali tuti papa na aza utu babwaki Poison à ministre né à santé à Kenya le 30 mai moi suis à santé à le 6 yemoko santé le 7 le 8 à Kufi le 9 tout est vanité Félix Chilombo tout est vanité, tout est vanité. Tout est à Koufi à l'âge de 55 ans à Zanano mais à moni sibatou il se disait pasteur sa femme aussi pasteur babomi bato regime ya répressio baterorize bato babomi bato mpo bautu ba bázala majoritaire mai mama na zali tuti okofere soufrir bandeko na boyo mpo na nini felixi chilombo toboyi vaccin ya coronavirus na congo na france belgique union européenne bango moko nanu félix chilombo peuple aza desus na yo union européenne bango moko nanu na pesi oyo allemagne baza na 80 persone ballema bakufa ba na italie bato bazokufa france bato bazokufa erope bakómi kodékofine poste déconfinema mpo na nini crise économique eleki mai yo ntango nini okodekofine ville ya kinshasa te makomine ya gombe felixi chilombo otiki ministre ya affaire étrangere bele ministre affaire étrangere ya france avec ba ong 0 personne baya liboso bachinois bayaki 12 sikoyo union européenne baye balobi oyo likambo etali konfinemat te baye mpona baboma population congolaise yo lobe oza mokonzi mokonziazali abatelaka aza papati yo oza papa bakongolais te mokonzi, mokonzi abatelaka abate ekolo Baye 700 na ba onige na ma go, goma, goma ko yoka estemo mobimba Batuba tu kufa Deni sosoli a démissionné il a compris Félix pona 3 milliards 250 millions d'Européens qui na Centrafrique, na sao tomé principe na rdc bato bakufi na afrique du sud na coronavirus baleki banombre ya bato bakufi na kinshasa na rdc bato oyo bakufi na coronavirus na cote divoire baleki bayo bakufi na rdc mai yo olobi oza mokonzi ya lolenge kani felix chilombo le detdvsre le peuple desu peple akotikala kosepela na aniversɛre na yo te aniversɛre ya mobutu zaïro asepelaka lelo bazaira bakongole ba ba mosusu bangwana poto babi tozana biso bazairwa soki bazongisaka moto nabomoy, na bomoi na âge wana alingak ozala na yango mobutu me balingaká ndima adirigeko mboka na biso ezonga zair likoló na yo oyo yo osali yebaka nalobelaka yo pe nazongeti naye koyebisa yo na jour aniversaire na, na yo jose ypolytkanambe mwa elenge ya kadogo le terroriste sanguinaire atikala kolinga yo te kagame atikala kolinga yo te yo wana olivre oyo tobengi moninga na yo bozalaki na ye cash. na cashe ae e ezali yo nde bazoluka naloba yango na bemissio epai ya papi gene nalobaka yango ntango nyonso bakolukela oyo balobaki incompétence ntango mwambaye wana alobi ilete ministre na ntano ya mobutu na ofida azalaki plut ministre azalaki oid ezali dg no azalaki ministre na ntanoya mobutu azalaki ministre na tango ya ipolitik anambre alobi directer ya kabine moko te asalaka likambo sake mokonzi na ye aloba soki ocondane kagan eh, Paul, euh, vital camere congrès kokota bakolakisa yo article 161 16263 162, 164 165 et 166 incompétence oyebi yango malamu mai bataliba ya idps baza na miso bazomona te matoi bazoyoka te l'anniversaire de félix chilombo cest une grande déceptio pour e peuple aza na esengo na yo te babandaki kobenga y beton bik rouge esila na minɔkɔ papa leki mibale bakufi roselyne mbombo papa yoana akufi mboka ezali se kokende na kokende arme ya sud-sudan bakɔti na ituri bayibi babimi arme oyo ezata makasi te ya cntreafrique bakɔti na équatere nalandi 5 réunio na yo ya gouvernema na visio conférence namoni esika moko si te ozolobela likambo ya babotoli biso na bazambien une armée aible kela aiblese babotoli biso mboko babengi moba babotoli biso mboko babengi puetu yeyo zoe bakati katanga e biteibiteni abandi kotonga port na katanga yo yebi mpo bamasuru ekendaka na bamikili mosusu félixi chilombo nayebi ete bapesa yo kopesa ebonga na barwandais baétudiat basilisana vrs lannée 810 baza na mboka oyo eza mesage mpo na jour ya aniversɛre na yo

Na ba, na ba entreprise ya letat josé makila la même chose donc nayebi na ngai mei nanika nayebisa yo donc pri, primature bango baza majoritaire na baministère ba, ba regalien na baoyo ba tobengi bagouvernerat bango sénat baza bango parlema bango okozwa ok, susu albert yuma ozongisi ye lisusu oyo oh, ayibi plus de 20 milli0n ozongisi oh, ye lisusu na moutu ya jekami te félix chilongo oke oh, kozwa ndeko na yo un eh, directeurazali eh, oh, kutu chef de bureau direction générale des empôts un eh, chef de bureau aleki ah, sans respecter les échelon akomi ah, mbala moko nani directeur général na dji mai ezalaka te bafrappeur oketya bango kuna na regi de voie maritime regi de voie fliviale onatra bobongola kombo bo kaka bamiyibi ya kabila aza koimpose yo felix consequence eteyaka koleka consel nayebi te lelo eza jour aniversaire na yo eza mpasi mpe mawa kaka moto oyo aza na bomoi akoki kobongola motema kaka moto oyo aza na bomoi akoki kochange etienne chisekedi wa molumba sakómaki mokolo ayebisá laurent desiri kabila sɛngá barwandé facture zongisá bango na mboka na bango shoseki aete fɛte ma yo ozokoka te baza koampeshe yo na hipolitika nambe osolola na bandeko na yo ya lamuka baza koampeshe yo na hipolitika nambe osolola na pɛple banda bapesi yokibokonzi Ya, okoma président ya occupation rwandaise oke ata na kasai te Okomiata... o... so, okomi ata mbujmai te sok okomi mbujmai te kabeyaka mongo okomangao ndenge ni nyonso wana bazali koinisa yo na peuple bakaboli udpese yo poni moto mwasi apostile kuna jean-marc abundi ayokaka ata koyoko ata mokolo moko te mpo ayebi basekret na bino ezopasala mpasi pe mawa félix cilombo lelo eza aniversaire na yo oza na esengo te oyo oza na esengo ndenge nini bapa leki mib bakufi naespacamoke julio kapetaye wana ndeko na yo akufi na ntango moke aam baninga na yo nyonso bazalki ana poto bazongi bakufi batoni akufi te soki ofete aniversɛre lelo ovandi balakiti ango na bilili ata satan akokamwa akoloba na nzambe mwana mobali oyo motema mabe akómi nango ezasu ngai te nayebi te natuna nani mpo nga satan naza motema mabe nakosa adam ná ve mai dimensio ya mwana mobali oyo eleki meme ya camere na motema mabe soki sikoyo okoma okende oleka hipolyte kanambe na motema mabe na kagame wana e, mokili ekufi naye koyebiso jour aniversaire na yo <coughs> ezalaka boye te ndeko chilombo ezalaka boye te bota courage dissoudre le dx chambre bota courage kabwanana fcc ceolcest pas impossible cest possible si cest dificile mais cesosb tolobaka tel père tel fils mais ton pere alobaka na, na laurent desiré kabila kabwana na bato oyo zongisa bango laurent yokaki azongisaki bango boni boni yo te félix tlombo le jour de ton aniversaire le peuple etdesus si. motakosa yo te même na présidence le peuple e tdesus si. la famille élargie de ton père nakabeyakamwanga baza dsus mbuimai ia pas deu n pas electricité l pas de route construction ya sika esalami te na mbuimai ezalaka te eloko moko te esalami na mbi anana lasl ndengei hopitalya chikae la ville de kananga electricité eza te mme na vile ya kinshasa na nin wana na vl ya inshasa u eza te nabandayan nga azali centinelle molobeli ya mboka mboka na biso ezokende se kookende ná bamandater ozotya bazodikte yo bazopesa yo mitindo na ypolitica nambe janine mabunda oyo yo ozoluka okozwa bábakisela bino 200$ na lomeya oyo bozwaka okanisi fonctionnɛre janin mabunda bino mpe boza na kati kuna bolobi boza na opposition botliyo sesanga olobi te mpona nini oboyi te mpona nini bolobi teno soki bapesi biso basalare oyo todemisione le peuple soufre olobi peuple dabord peuple azosoufrir peuple azoniokwama bokoki kobima na bodemisione te tous les parlementaire ya opposition basénataire ya bo, opposition bolobi todemisione botiki bango moko ntitution wana ekufi te fe bazaiba toza kuna mpona kolimite badega keli déga depuis boza kuna na ntanga abila tiilelo boa bia e dega, dega nini bino bolimite tano boza wana mpona kolimite badega bosali dej mosio mpo boloba likambo etali babotoli, babotoli puetu babotoli mboko babengiobun uh, ezokta so, una naebo bozolo bango te toza kuna mpo ko na kolimite basalere oyo bazopesa bino ná mituka bazopesa bino badaniel safu boosa loko moko te lelo na kinshasa journaliste bit naye ezalaka nini ekoma ournaliste na kinshasa eza loka ya diaspora te ispora baza kodenonse lemale bino boza kodenonse lemale ya ndenge y lokuta tomonaki yango na ndeko bazili na ntango ya moto oyo um, nani rojer lumbala ndeko bazili ndeko bazile asilisi aleki deputé deputé ministre akanga mnk lve na ye yaye iziizr akóma lelo dputé akanga mnɔkɔleo tomoni moko abimi ua ango mpo na nini akómape put a pe mnistre akokanga mnɔko lolenge zakari bababasu tala bajurnaliste yakongo bokeba longonya na bajournaliste lo ba na biso oyo baza na diaspora totelemi ncl mpona kodenoncelema Éveil patriotique, à condamné, mon m'boka m'oukouna. Et koko, et a été. Et bandana, e bandana archevêque Koutino Fernando, na 2003, na mouvement Sauvant le Congo. Éveil patriotique. Et moi, je suis le fils spirituel de l'archevêque Koutino. Serviteur de Dieu, depuis 2000, plusieurs années. To ba, papa a bandi, nanga, a bandi, Sauvant le Congo, na 2003. J'étais derrière mon père. Je continue. J'ai 17 ans de d'élite pour la libération de la RDC. Depuis 2003

nga azobunda mpour la fim ya occupation e fcch ezali coalitio ya occupation rwandaise chilombo ozali présidan de l occupatio rwandaise nakochangeaka yango te etumba nanga ezali yo ná na ipolitika nambe fcc ná na binstitutio ya occupation rwandaise tobengana bino soki olingi ngai nabongola emoniseli kabwana na ypolyticanambe soki olingi ngai nabongola vizio e oyo naza na, so na, na, na yango lobaki na udps ná fcch abu opia mpo bato na bino ya udps bakɔtaka congres na centre enganda oyebi balobi kabwanana camere kabwana na hypolytika na nambe oboya mais ntang bozalaka na genève olobi le changement ces martin faulo après oyo kobongola makambo Al, moi je suis vraiment désolé le jour de ton adversaire pour te dire que le peuple est dessus olobi ntan ozo preter serment otelemeli famine nzala obosani ete ie la famine en afrique eza pandemie koleka corona Chilombo, on dit mina yo bateau 700 baouti uti Européenne. on dit mina yo ministre y a affaires étrangères y a Belgique na France bah ya pour Baba na ko vacciner peuple congolais ba bon ma fait peu peuple congolais Chilombo. na mon tous ces pays-ci bah na balobi les salaires du péché c'est la mort et Dieu ne laissera jamais impuni les coupables osa coupable jour anniversaire na yo mponayebisoki le peuple es desus i le peuple est tellement dessus na alliance contre nature oyo osali janine mabunda aza kosepermettre bábakisela bango 2 mai bafonctionnaire ba médecin ba magistrat baprofesseur na université bango nyonso bamoni bango pamba kaka bango nde etat de droit na yo kaka na camere etat de droit na yo ebandaki na janet canambe te etat eta de droit na yo ezali na albert yuma te etat de droit na yo ezali na kimbuta oyo alie 60 milli0 te tilombo oyo osali ozokisi mitema ya bacongolais rdc komipays sas frontière olingi okoti ya ofele wapi etat des droit et, efélixe chilombo antoine wa chsekedi wapi etat des droit corruptio yango obandi na programe ya c0 jour soko oza pena na bwanya na mayele programe ya sanjou. mboka moko te un président de la république atika dirka bazwaka badesision ezalaka te oyo ezotalisa incompétence kanda joseph oyo oozobenga pa... parteneire obengi ye ton, ton frère baza na mabongi ya balkanisation ya mboka lobilobi nayoki baguvernɛr ná na vice guvernɛr kuna na baprovince oyo bokati mikemike babundi mpo na, ba mi ke, mi ke, ba na mbo, mbongo ya covid-19 donc ekómi nango lisano muyembe asombaka bibembe na 500dla bálobake d19 COVID covid-19 alobi ekómi grave ezokóma andemi mai no nanu bato bakómi nata 234000 te ekóma grave koleka la france la belgue laleagne oyo bakufi 8 oyembe ministre ya santé félixi chilombo botala lolenge pierre kuruziza akei na pete na pete basakanaka na peple te basakanaka na peple te le jour de ton aniversaire bapeple bakipe yango te otindaki bilei na siège na bino kuna na limeté bália soki otindaki mpo na mokolo moko bongo olobi nango mandataire josé makila mandataire oyo oh, azdazali dj député eh, provinciale député national salaire mibale wana ekoki te sok azwaki na suppleen naye atiaki na députation provinciale ye aza député national ekoki e te lwi na biso elobi nini motu azala na bafonction misato hmm. félix chilombo na dgi un chef de bureau akomana ata directer te sous directer te mbala moko okomisi e <laughs> directer général na dji ezalaka ndenge wana basusu basalaka shekula na mboko oyo bakomi ba, ba ba, ba, ba na conseil de administration mbokoetambwsamaaboye mboka etambwsamaka boye te atako bapesaki yo ebonga loura desir kabila bapesaká ka mpe ye abɛtá bango virunga abalukelá bango mpo mboka eza ya bango te nini ezozanga yo osolola na bandeko na ya lamuka soki mpete osololi na pɛplɛ mpo peplɛ eza likoló ya lamuka ba... peplɛ eza likoló ya yo peplɛ eza likoló ya bainstitutio peplɛ eza likoló ya bapoliticien Félix Sitiyombo n'a yaki kaka comme mon lobeliyombo à sentinelle y'a RDC. Mo salin na jour anniversaire na yo Oyo. Oh Pona koé bisayo. Kanisa ba makila ni se tangui depuis aujourd'hui. E bonga y'a occupation rwandaise. En RDC il a pas de président. Le pays est sous occupation rwandaise. Il n'y a pas de sénat. Il n'y a pas des institutions. Nyon sohaneza y'a Rwanda. Kobanda na yo tina Se. alor soki okotabwana ná ipolitica nambe te ná barwande te bango moko bakoboma yo mpe kanda na nzambe ekolongwaka na ndako na yo te fimbo na nzambe ekolongwaka na ndako na yo te mpe nzambe akoki kotinda ange de la mor azwa yo ava bato wana básalo mabe mboka etambwisamaka boye te oza motambwisi ya mboka te cilombo oza motambwisi ya rdc te Nga Nazali Sentinelle à RDC. Ngo Lobeliamboca. Ngo Salinankolo. Ngo Solo. Il n'y a pas de communion entre les ténèbres et la lumière. Osa, président Ambokaté. Mandataire José Makila. Mo Yibi Monene. Tang il ena MLC Kuna gouverneur na l'équateur. Aïba, un milliard de dollars. mpo ma na makambo ya rechauffement climatique bamindele bapesaki bakabolana ypolytecanambe mdc ebenga na ye kaka miyibi bamende oyo moyibi kuna na mende, mende abomisa grand frɛr ya frank diongo nani ayebi yango te mwa jete ya kinshasa mende n criminel obundeli na mindele oyesi kotya epesa ye poste bongo baétudiant oy basilisa na 80 lelo 3aass Bétidion Basilisa n'a 2020 ans passés. Basilisa n'a 2010 10 ans passés. Basilisa n'a 2015 5 ans passés. Bakoma na bango kaka ba Bakoma na bango kaka ba to bazali ko tam ko sala ka ba kosta, change ya monnaie Félix Chilombo. Tous ces pays ici bas. Le jour de ton anniversaire nga molobeli ya peuple congolais balobi nayebisa yo le peuple dessus peuple aza su, aza su, aza su e yo, na esengo moko te azosuete kutu yo naipoliticandambebo okende totonga un nouveau congo un nouveau départ avec le, le congolais mpe na koyebisa baopposition lamuka je madresse à vous je suis le porteparole de peuple congolais. mon Molobeliamboka, sentinelle y a peuple congolais. Il y a RDC. La Mouka bomoni seni ndenge bazo la manœuvre. Il politique nambe azali ko moto na bango. A sala bambule belé Ba corrompre ba confession religieuse mosusu. La bon bomoni yango. Après 2023, toke na balection. La Muka bolobaki na biso boye. Il n'y a pas des élections avec la machine à voter. après na dernier minut bondimi te basakanaka naeple t basanaanaplebandeo nanga lbr basakanaka na peple te soki batye mutu oyo elenge mobali wana aza mutu ya fcc epona ye litkanasi batravalye ye bokoya koloba na peple akende na baelectio peple yango yango basisi bauniversité ya 3 as 2a dix à bascule université Ba mandataire bas bas sénateur bas allagatte bas député provincial bas après bine peu opposition nous nous la moukate, tout que la belle élection tout que ne la belle élection bangou s'il 2023 maintenant basu montre la bangou bâti na sénie pourquoi on a peur bas que ne nga na peut télémerlayango frank diongo si a boyaki qui il avait raison na pe nalobi boye bana congo nazali sentinelle ya rdc les élections avec fcc non à maiscil la république est à danger debout congolais saven le congo félix chilombo le peuple et dessus anniversaire nayo ezali sans... non évenement ezali na impact moko te na banamboa mpo mobutu babandaki oepeple o osepela aniversaire ya mobutu me oyo ya yo kanisa makila ya gilbert kanisa maila ya, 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 ya batonier kanisa makila ya jacques lunga kanisa makila ya capeta kanisa makila ya bandeko nyonso oyo etangi na présidence likolo na yo balobaki o ozalaki maboko pembe soki dieu apermetre ozala na 2023 bakolo boozana maboko nini makila batu chilombo wachisekedi wa mulumba mboka etambwisa makaboye te bima na libulu kabwananaipolitike anambe disudre parlemen sala déclaratio officielle okabwanina fcc c'est possible tangu zifweni Diba, Diaku Kumbana, Tangu et Koki. Saï, inénéa, debout Congolais, sauvo le Congo. Ils éveil patriotique avec l'homme de Dieu, le prophète King Mbi disait. Tokutaï Nambalasima. Merci.